Makambo ye ibe o, ibe ibe o, inzoto e, obomili bala ponanga. Ah, mais galaza maman, na tuana, na banyama. Nabanyama tu ya mokili, yalaka toujours na mokonzi. Sugo za mama, siko Chanel sama. Nga na za mama la diva. Chanel siko wazano. Te, kotanga nga kumbo ya Chanel, te punga na hiko tanga bakumba batu te, nga na za kaka mama. Batani kumba César, usidikita ya te kumga ba Chanel. César za, wana chef. Mususu wana ni, oa imba apika na César? Oya buwaza wana, pichitu wana. Pisa kako. Majwa, c'est ça majwa? Majwa mekani. Donc, si tu comprends bien, si tu comprends bien, akabaka le baza papa na bino yosko mama. Te nga na za mama na. Mais d'ailleurs, on a akabaka li bala musique. Ya bon. Te nga na yemi Chanel parce que Chanel motabanda ki makambo. Oui, Chanel motabanda ki makambo. O ki danzi mo major beti. Ah, na yo kiango. Mo na onde. Te ça va. Il ki makambo. Te koko le ka makambo ta. Il ki longa bébé. Te koko le ki longa bébé te. O mi komi ça peut trop hein. Donc, bon, à part yon, na basi na la songa. Nani penza tango yoka bolobi ouwe moninga yon. Non. Donc, Nadej nan liboso après. Te Nadej liboso te. Te nani liboso. La diva liboso. Après Nadej. Après. Et si li, hein? Est-ce que Minute You, si de lobito tanga, artiste moko na la songa, Minute You a zo beta, yon pa nakati? Nazan nakati. Donc, mito makambo ya nzibu kangi la songa. Bo ezo kanga. Elongami bangi. Tadi banze mo langa tu ezo kanga. Non, oleki Cezanne ya songa. Te na leki bango te me, banze mo nanga ezo kanga. Oleki akaba. Na leki nanga mutu te. Oleki mushina. Banze mo nanga nde ezo kartoni nga la diva. Bo, na la songa, si to lobito konte ba artist. Hein? Yali boso ko cité la. Ba artist, nazo cité la diva. Deuxième. En Karabaka. Troisième. César. Quatrième. Il est bon classement d'ailleurs. Ngaïté. Oh, oh, Rems. Non, là, tout moi. Premier, deuxième en Karabaka. Troisième, César. Ah. T'es malade à chaîne. N'aïté, tout ce qui est classement, il y a le bito Bandila. Ah, photo Bandila. Ton Bandila, ton Bandila. Ah, bigo, moi, maman. Oh, Rems, le mot là, mon colo polémique dans la songa. La diva est moko. Bandila. Numéro 1. La musique à la songa, le prix à Zaté. Ah, on y est. Donc, on y est même à propos de Motasa, le featuring de la presse d'Angola. Au moins, la musique à la songa, on a le prix à Zaté. La diva est dans le bio, on a un projet de Oumé la Rana Studio parce que on a un organe de mi-temps. Frère ou faux?